kanga bino. Ete ya bino. Miyibi. Miyibi. Sifle kanga bino ete ya bino. Biso tokanisi ge. Ler kabila kei. Fache akoti. Ba miyibi bako jiminiwe. Njoka kimoyibi emati koleka. Kimoyibi emati koleka. Seke mboko yo. Pepla ya kikotika nde bino. Bino nde boyiba kaboli ya kandenge bolingi. Botondi. Botondi boko yiba ndenge bolingi. Ba 1 million, ba 5 milliards. Bozo yiba en désordre. Boyoka kata soni ko. Boyoka kata soni. Bozanga soni miyibi. Batata ya français wana miyibi. Biso batuna bino. Après 2023, boye, oh, vote ngai, vote ngai. Njoka miyibi. Oko change te. Boyibi tangwa kabila. Tatangwa facha boye lisubo bandiko yiba lisusu. Biso to yaki kotika bino. Lobby, oza ministre. Régime Moussous, ministre. Yo ndo tanga classe koleka batunyos. Yo, ndo zamu nto amayele koleka. Joka uzamu yibi mwenene. Zamba te yebino. Zamba te yebino. So kibo kotika kimwe yibi te. Mawatuo. Fachia kotondi sabino na makala kuna. Etat de droit ekolanda bino boko lapa. Na président sukuna ba conseil kolo ba kutute. Ba ministre ba koti kolo ba kutute. Ba ho ba zo sa musala ba zamu ke. Me ba ho musuf ma boko milai kole kana ya ba. Ba kuluna. Ba kuluna en cravate. Nalo ba nalo ba te. Boyoke la kape ba tu mawa. Boyoki botali pe peuple congolais, boyoki liye mao. Yawana benta kapiolo na lobakage. Sifle e kanga bino, e te ya bino, e leng sabino makolo. Tota. Halo baka bongo mi kolo nyosu. Na kole mbate kolo bela ba miyibi. So yebi ka ozamo yibi. Na kolo bela yo. Tande wa hota langa isusu. Matin de loye misyo ba yibiso ke. Alibiti na lo biso za mo yibi na koti kate. Mi yibi. Bole kisi. Merci beaucoup ba tata ba mama bo za ebele. Oye bolinga ke emisyon alibiti ya peple. Zamba pa mbole bino. Bo kontinuyo ko sabone pe ko partaje ba emisyon na bino. E ko sa le biso mwa bien. Lelo to golobe la maye matali. Decision ya mokonzi ya mboka na niveau ya poto. Ndenga lobeli makambo ya Assemblée nationale ndenge ba décider pour na kokata likambo ya CENI. Tokolobela pe makambo ya marche au Jantiningo bila apekisi pe ba quartier mususu na ba niveau mususu pour na koyebisa bato ala muka ke non non marche za autorisé mais eza na ba coin mususu oyo l'état congolais aboyi alobi boko ndo sale ya ba côté mususu. Tokobeta li solo. Tokobeta pe li solo, nenge kaka boyebi, tokobeta li solo na maye, matali, ndekombo so président ya Assemblée nationale, yepe azalaki na meeting na ye lobby, alobaki yete kandida na ye 2023 azali Fachi Beton, bazali kosala ke, Fachi aleka toujours na 2023 pour na continuité. Botika la koyeba ete, makambo etali dialogue nga ya arbitre na boyi, vous se préparer pour la élection 2023. Vous avez ba commission de dialogue. Vous avez congolais to vandeli ba dialogue. Te. Avez ba dialogue. Na avez wana te. Vous avez la dialogue. Vous avez oyokani, dialogue. Vous avez un dialogue. Vous avez un
eza normal te. Botika la koyeba peke, nazali na meeting na ngai. Le 3 octobre, dimanche, ezali koya, na invité bino na kati ya selile beton carrière, na arrêt carrière. Eyebani, so le ki aéroport, arrêt we kolanda wana, ezali arrêt carrière, eko zala wana ba drapeau, eza wana na prince, eko zala mama na mobilisation, eza ko sale manandenga ko sakanate, boya ebele batata na ba mama, nga moko na mi lobeli. So ki na mi lobeli te, moto mususu wako ko lobelanga ya zate. Ya wana ko senga bino bandeko nyonso bozali ya wana ville province ya Kinshasa, oye bolinga kalbitre ya peuple, na ebi sakabino ke nazali président cellulaire et communicateur niveau national, nazako senga bino tozana thème mibale, lutte contre tribalisme, comment conserver notre pouvoir, et loko nzamba pesi toko bate la ngonde ngenine. Voilà, et zala ke mpe mwa message na lingana pesi bino batu bolinga kalbitre ya peuple, tozali la kabino toujours mousali foto za na bambisyon. Toko tambala moko na makambo etali marche ya lamuka, marche à la mouka, ce qui est yoka, et que ça l'a bien. Pour la nini bolingaga, so bozo banda marche, bo bandela na Kingasani, bo bandela na Pascal, bo bandela na Bitabi, bo yati, po mateteti limite. Awa, ce qui osa penza politicien, so osa politicien vraiment, ngonga yangoyu, batike libino couloir. Ya triomphal, batiki li mette, banda échangère. Koko matana yo, sali marche na yo, zela eza ouverte. Batiki li bino matete, batiki rompo engaba, batiki monga fula, batiki pompage. Mais, gombe kolekate. Eska ba institution mboka isate. Mais ceux qui pensent au cause à la vraie politicien, non, on va bander la marche nanga côté bon. Ceux qui ont boyé, c'est cause à la macambo na yo musus. Ou à la vision de zali quoi, puisque nangongo série de pèse à zalaka, ma pèse couloir ya triomphal. Ha ha. Alinga ki ko sepe na koyo ke singo na ndenga osakanate. Ah, bah, toi, la mouka bate, même balobi, ngoubila nyet, ozana li loba ya kolobate. Ngoubila nyet, koloba lui kamboata mon kote, biso, toko bandela na tchang. Se ke tchang, nezalaka kote na bino bo mwena ka ba faible bazalaka, bana misala na bino bazalaka kuna, pwete ke bo mwene la ka bango, bo itiliza ka bango, c'est ça normal, te? Et ça, normalité. Tolo bate. Mais ceux qui ont un vrai politicien, que le nom a pécio couloir et a limité 16e rue, que l'on voit 16e rue, type première rue, Oye triomphal. Mais, ça la marche, toi découvrir tout le monde à mon nez, et ça, normal. Mais le nom, yo, ceux qui yo, olobi ke non po oyebana, po osa la marche, il faut kende ou bande la kakana Pascal, ou to bande la Kingasani. Et ça normal, tiè? Nde na zo linga koyebi sa bande konanga nyonso ba Congolais. Il faut toto sa l'état Congolais. Babo y marche, tiè? Mais, ba pesi, ba point. Oye boko bande la ba marche. Kaipo nanga na lobi coup de chapeau. Ngonga yangoy. Marche yango bozo sa le zanga mutuna makolo. Marche. O bo tambo na pona nini, pona seni, pona kajima, e pona boy. E biloko moko zangi, biloko terre à terre, biloko zanga mutuna makolo ezate. Gana hota na mwona ke fayulo hana ilo kwa usalati. Seke pwena ya kwa bandapeba marcha, bandile ilo, bandilobi kuna. Eza drwa na yo. Me eza na nitomba mokote, eza na iloko mokote.
Mais, organiser marche, te, koloba yete, tozo tele me le ministre de l'économie, baloba ki ke biloko ki te fwe kit. Boko tele mate. Bobo yebe ke biloko de jezana ko kita, ezo ya ko kita na ndenga o sanate, puisque, na basi ki avato fete awa, batu nyonso bako ya mabundi. Wana li sakoli nanko pese bino. Avant décembre, na ebi sibino ke, moutu nyon so akoli a bien, bino kwe ko chite nan denga kwa sakanate. Merci beaucoup na stabilité, oye bo sali quand même, to sa ko félicite quand même gouvernement. Merci, na ba effort, oye a meki ko vanda na bande konyon so ya ba agence. Ya makambo etali ba avion, ba yo kani bien, ba longoli pe ba taxe moussous, to sepeli coup de chapeau. Coup de chapeau, mais tu as ko senga pe mou lande la likambu ya ba kilo wana ba zali ko fouti sa ba longole yango, mais tu ebi kendenge bo stabilize makambu wana e ko sala biso kitoko makasi. Bande ko nyonso oyo bo zali ko sale la peuple musala, il faut bo yebe ke bo zabana misala na biso. Bande ko nyonso bo zana gouvernement, bande ko nyonso bo zana kati ya ya présidence, voyez ba ke boza bana misala na biso. Botika batrubatou. Botika maboko milayi. Puisque ceux qui boza ko kendeka na maboko milayi, bozo linga ko détruire mboka mboka ezonga na sima. Tola la boy tola mboka boy 1 million, 5 milliards, 10 milliards. Mais, par contre, on va prendre une dengue faillou à Kobongi, ça marche. Nande Gomuzit. Pourquoi ça repère ma marche pour Nabamibi ou Bazo Iba Namboka? Patine d'Abangwata n'a gagné ma casse, ils ont organisé une marche à Bongo. Oh, marche Zanga Mutuna Makulu. Kombo Akadjum. Et Luki Makambo. Bolinga Kombonin. Baumbuila. Na ebite. Kaina kosenga kaka bolo ngola kakumbwa kaji mango bo cha taba umbwila soki ba yumbwila. Esilit. Piske kombo eza wane eza kuluka makambu ya kajima. Kukone eza kajima. Ha? Boluki ata kombo bombe bo cha wane seto. So boluki ata kombo bombe bo cha. Fin de mission. Merci beaucoup. Na chef de l'État ou à l'obi qui est Assemblée nationale. Bakata makambouana. Makambou Italie à Sénat. Ya Séni. Basi sa likambouana puisque toza ko kende na lumbangu 2023. Il faut élection et salema. Et ya ponga pe na repostile. Et ya 2023. Ka pe na repostile. Eh. To ya go tika bino. Ntayari wotika mninga wazate. Soto vanda kabaka bela kabino ba jip. Soto bete la kabino maboko. Jip ango na malili. Tale jip ango kabaka taya jip na pumo. Bino bozu waka. Soto bete la kabino maboko. 2023. Eleksyon ya bisonyo soto kende. Ego zala malam. Kapena postile. Bisonyo soza na ba ambisyon. Ego zala kitoko. Waa ya kiko tika mninga wa zate. Ndeko Martin Fayulu eloko nga nazako yebisa yo. Makambweza ebele uko sale la ba marsh. Makambweza ebele. Ndeko nangai. Ndeko nanga Martin. Ndeko nanga Majiji. Makambweza ebele uko sale la ba marsh. Eza makambweze bele toko kotelema na Kongo oyu. Totelemi kameme. Tolobeke non tozo tambo na pona likambo songolo pakala. Pona likambo akuran. Likambo ya mai. Lelo oyu. Tozo mwona kameme kuran. Na gombe kwa miko kende. Barigini kuna kuraye kwa miko kende.
pamba pamba. Na moyo kutibo kurai zate. Fo kurai zonga jesuite. A deja stine la zaka nye. Fandi. Zako lobate. Voilà. Bilongo toko sale la kamem. Otoko sale la kamem pe. To sale ni pe ba marche. Eza dengo lala kola mkolo kola batu tomeli chikata na agene. Ale. Oh, nabongisi marche. Marche yango likambu nini wo. Oh, likambu ya kajimu. Lokolo bolingi kombo akajima te. Bacha ata kombo bombe na katikasi. Balongo la kajima. Bacha bombe. Ale. Tofanda na biso gimia. Uto. Baluki ata kombo mogo ya bayunduila. Bache. Ale. Likambu ango ya katana. Mbala moko esila. Wenele to banda kobeli sa makanisi. Tola mukibo yo Adolo Makanja. Tola mukibo yo Martin Fayulu. Baza kubungi sa marsh. Eza pasi ya. Zela bopona ya opposition. Ngana zako yebi sabino ke. Lokola bapesi. Bapwe oye bokoko sale la marsh. Ngonga yangoyu. Oye akocha kiteti. Ha. Okolia gaz en désordre. Okolia gaz en désordre. Angor bakaz moko bimi mikolo ya viole. Na ya chocolat. Miso ekotela yo ekokoma yo rouge. Puisque makambo manduke zate. Tolingi koyoka te lisansi eleli non. Aweza kaka. Soki wo lingo banda marche. Bandela na 16e rue. Yaka boy titre on fan. Omata gombete suke la kuna. Soko lingo sala marche. Kende na poma te kende na. Na matete kende na lemba. Kende na rompwenga ba kende na. Na monga fula kuna. Me soki oche tembe. Olobi te obandeli na debonom. O obandeli na ropo. O obandeli na na kingasan. Okolia gazi ya mwindu na ya chokola na ya viole wana. Miswe ko vimba bino. C'est la opposition. Boto na ba père mususu misu kufa bangwe. Ba koma na pasi ya linete kaka boyi. Yo nain. Der bazo lo bake. Ba pekisi. Ba lobi boyi. Bino bozo boyi. Bozo boyi. Bo boyi ya. Bo boyi etali bino. Me ifo ko landa maloba ya gouverneur. Ya ville. Soko chekembe. Okukutana na ya Kasongo. Okutana na ya Kasongo vraiment. Kutani penza na general Kasongo na zela na yo. Ndoko lapa bien bien doko yokeke. He. Moto na miyo yebimi na zolo. Eza normal te. Foto yokaka. Soki tozo yoke za malamu. Boyoka ki diskuru ya mokonzi ya mboka. Boyoka ki diskuru ya mokonzi ya mboka. Na Amerika boyoka ki yango, bisonyo soyoka ki. Mokonzi ya mboka deklare alobike eleksyon ezali 2023. Auto za kolinga kukebi sepe batu oyo, bavanda ka bazo boule teke eleksyon yko zala te. No, eleksyon yko zala 2023. Liandambu, bombandambu, meko yiba tena kesi ya letambu. Boyi bate. Boyi bate na kesi ya leta. Kosimbate. Na saler na yo bomba ndambu. Liandambu bomba ndambu. Woye bageno. Lobi kuna. 2023 kwa zale nisuste. Bali bitre pe bako ya. Bako zala wana na kurs. Ezate o lali o la muki kaka boyi. O. Te. Ndenge za wana, ngayi na kupostilete. Non, to kupostile. Menazoko kebisa. Bino batu bozo mwona kombo ya mkonzi amboko njireba kamarade na bino. Bozo zoelo kola master na bino. Demokrasi ezali, liberte ezali. Me eko mate libertinage. Ya o vandi boyozo kanisozo mwona. Non. Ele kate. Ele kandelote.
elegandeloté de ko Martin Fayulu ngaya arbitre na conseiller yo soko lingi ko zala bien bandele kana marche na limité wana o bandele marche na limité oza ko kende triomphal gombe ko matate kendo bandela tana delvo bande ko pe ozala ka pena ba militaire bere na delvo pe rompo ngaba wana poke ndo ko bandela ta kote kuna bozo boye pona nini bolingi ka chang bose makaba ambuteyage bose makaba trouble patwa changu botika bango pe bapema banyokwa mimingi bayebisanga ke nde kwa arbitre isengela biso tolembi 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 yangwa na zako yebisa Martin Fayulu ke respecter l'état congolais respecter gouvernement respecter gouverneur ya ville ndenga pesio itinéraire ya keno fobo bandela bwenga na monique marche bandela kana 16e riwana bo mati limeteza munene boko sala bo sali problème ezana ngote boye bake leur bozana distraction bazako la kisabino démonstration de force démonstration de force na mboso président mboso ya assemblée nationale azali ko la kisabino de quoi aza capable ya ko soutenir mokonzi ya mboka 2023 Bomona ki descente na ena kan luka bomona ki yango yango tozali ko yebisa bino lisusu ke no ezali bozala un peu ba exemple eleng sabino l'air l'air ya ko s'organiser bino bozali ko perdre tana bino ya pamba makambu ya seni etali assemblée nationale 2-6 to yebite 6 nde bakokwe ya uto badende bakolong wana tokotala yango Tozali ko appuyer to lingi démocratie ezala to lingi te ko buka biloko abato na banzela ko bebi sabanda ko abato lingi te ndenge to monaki awa soki ka mabanga mibale soki ba milita ya yalamuka bango moko ba panzi ba vitre ale ba komi oyi depesse idepesse ezala ki na nzela te bozela mukolo idepesse ko organiser ya ye makambo boko tala mobondo na nzela boko mona ke non idepesse c'était machine ya politique de tozali ko senga ete Bokei na nzela bo simbe loko ya muntu te bo respecte ekozala malamu. Ekozala malamu. Soki tozo tosa ekozala malamu. Merci beaucoup bozala ki ebele. Pona kolande mission bolingaka mingi ya libitre ya peuple. Zambe apambola bino. Bisika nyonso bozali na mabota na bino. Merci beaucoup. Na pesi bandeko nyonso bazana Lubumbashi mbote. Na pesi pe bandeko Kolozi mbote. Bandeko bazana France, Belgique. Na pesi bino bambote bele na Canada kobosa na kutute. Na pesi bino bambote bele. Zamba bate la bino. Tozali kobunda na banti valer. Oyo bazala kina kabila bazo yiba mbongo. Oyo lelo bakoti na gouvernement ya fachi. Oyo bamiso bako yiba toujur. Toko kombatre bino tina suka. Toko tikele bino tante. Ha? Bolo binin. Banti valer. Oyo bako yiba mbongo wa peple kongole. Oba lingi avantage ya peple kongole te. Na kotike le bino ata mukete. Toko zala na bino. Yangwana bomonaki lelo. Na yaki na mama ya likamu na makambu italaki. Jantini ngubila. Na lamuka Martin Fayulu. Na Adolphe Muzitu. Na ndengepe. President ya Assemblée Nationale Azaliko Lakisabango ke. 2023 c'est toujours Fachi au pouvoir. Azali kandida na bango. Martin Fayulu tika ba distraction. Se prepare pour la 2023. Bino batunyon souboko linga ba dialogue. Dialogue eza nango te. Biso peuple congolais to abana misala na bino te. Le lo dialogue. Lo bikuna bo solula. To lingi biloko wana te. Yangwana na pesi bande konyon souba beta kili bako ya kolanda biso. Na pesi bino bambo te bele. Merci beaucoup. Na équipe technique to zalaki na mwana mboka. Ndeko Bajo azalaki wana. Na ndeko Nehemi bazalaki wana pona kosale le bino musala kitoko. Ndenge bomoni ebimi boye bilengi na bilengeza grâce na bango na mayele oyo grâce o basalela ki bango na baboti na bango ba depansaki pwete ke bano oyo bakendaka classe bala kisaka bino bilili wana eza pamba te yonde kozali ko perdre temps ya kuboya kotanga ba jeune ya age na yo bazao bazako filme biso kitoko bako sala montage kitoko Bajo na Nehemi soko iza musala te ya ko contacter bango Bango ndeba la kiso klaso bango batanga. Poyo poyo yekola.
Zate oyi baka mbongo ya batu, mabongo na sakome la kaka bombe. Te! Zala courage lokola bana mibali yo. Talande bazali ko jojenga na ko bimange bongebo. Kitok. Merci beaucoup. Botika la malam, me pona sifle. Ete yabino. Elengi sabino. Ekanga bino.